Toza na ba bana na biso bafutela biso bahotel mosusu ya ba 1000 5000 € par jour. Na kati hotel wana, batieli oyo baservice mosusu ezali mwasi olingi mwasi ya kosukola chambre motakala eye na kati ya mbongo oyo ofuti. Allo, réception, oui, envoyez-moi le truc. Le truc, c'est-à-dire osoponaki te navandi ese ntango nakenda na bino nakovanda nga moko. Allo, réception, envoyez-moi autant, autant, autant. Aye wana aosupangwisa yo, il faut ozala so ake na chambre, olandi ye, ozotala ndenge azosukola, mais aza na bilamba te. Oh, ndoki munene! Moi bano balesa bakindoki na bomwana nde ye. Ozovanda bino mibale na pourquoi? Oui, bonjour pasteur, ça va? Oui, comment tu vas? T'as besoin de quelque chose? Oh non, nalambelo? Non. Te. Je t'accompagne au lit? Non. Ebele ebele. Na côté mosusu aza na connotation ya azoloba aza moto ya Nzambe, mpe bato bazolanda ye. Yo ozwi ka ya ndenge wana, boloba biloko po bolobaka nde bovanda tala bino na bino soni. Yo so mona tentation oyo. Na bamona tentation. Bando obotama, ovanda na Kisensu ti oketi, yo omona tentation? Nanu bamona te, baloba. Bafaux pasteur, bafaux.